Mbote balandi nyonso ya Kongo ya sika 1.com wabino molobeli Johnny ya yimpie l'homme à la tête de Jésus mbote lelo to yambi ndeko na biso akopesa kombo azali moko ya bandeko oyo to bengi bandeko ya Paul Joseph Mukungu Bile oyo to ebi prophète ya Yamboka Congo, ndeko mbote. Mbote. Torokyo eba kombo nao. Kombo nangai Roger Boala. Ouais, papa Roger Boala, tomoni yo, ozali moko katina batu oyo baza ko soutenir Paul Joseph Mukungu Bile. Kasi Paul Joseph Mukungu Bile pona bino azali nani? Premièrement, prophète Paul Joseph Mukungu Bile azali prophète yamboka na biso o nzamba poni pona azongi sa parole de Dieu na place. Donc aza prophète o ayé pona libération ya ba peuple congolais et puis aza prophète o ayé pona restauration. Ba la mission na ezali ko restaurer makambo o nyoso ya kala o bato ba bungisaki azongi sa na place. So totali un exemple na ba bandeko ya kala ba prophète ya kala bayaki bayaka uniquement avant arriver à quelque chose donc il peut aller pour arriver à Jésus ce total ba période d'Isaïe Isaïe bané ko annoncer arriver à Jésus il peut tant ayé sikoyo ayé ko annoncer pour na mbula o Yesu pa linkoya donc tant Yesu a linkoya parole o za ki perdi a linkoson ki seront na place donc tant Paul ayaki atiaki sa malamu batu bayoka ki me batu bazwa ki sous place sur internet mona ki ba mona ki nzama monike parole za la ki déjà perdu c'est pour cela il fallait tinda un prophète aya pona a préparer arriver ya mukondi donc mukondi Jésus donc c'est pour cela ngai pona nga nabi prophète Joseph Paul Mukungu Bile azali prophète o nzambe atindi pona ko restaurer mukili. Ok, merci Tuzuya Malembe Malembe. Nini tindaki yo okota okende kokota epai ya prophète Paul Joseph Mukungu Bile tomoni kintwa di ezali otobengi bato ya bato ya Simon Kimbangu protestant ezali bato ya Sonny Kafuta bazali ba église de réveil ba pasteur ebele ba kutino ba bangalasi ba tambulukoki bato ebele ebele kasi yo kende koluka Paul Joseph Mukungu Bile ponani. Merci monsieur journaliste ngai na kende koluka prophète Joseph Mukungu Bile te mais ngana landa ki parole ya vérité oyé ate yaki. Donc il y a aza côté parole aux abosolo aza ko banga te pona côté ya sang malamu ya ngala la landaki mutu oyo aza côté ya sang malamu na ndenge ya bosolo parce que tout temps bon na église to mona pe ma makambe bele ndenge batu aza côté ya bazo panja sang malamu na ndenge o bango ba ebele mais quelque part baza ko cacher ba vérité mais oloko ngala ki ko constater e pa naye azala ki libre pona ko te ya vérité bosolo e pa ba peuple congolais ba yeba identité na bango donc identité o ezaki perdu ye aza côté ya ngopo tso ngisa et lokona lokona place nango. Ok, o côté ki kuna na mbulani ngai na koti na ministère à restauration na 2012 nde na komi serviteur de Dieu évangéliste na ministère à restauration mais ndeko to ebi et Congo RDC koma na maboko ya baswahili Mukungu Bile azali mutakatanga ba kuna na ngambo ya baswahili kasi likambo nini o ekomi yo olobi bien azote ya koya ya mwana ya nzambe azote ya vérité kasi problème nini ekomi ye na gouvernement en place ye na Joseph Kabila baweli nini o ekoma kita kita mbilinga mbilinga ekota. Merci monsieur le journaliste côté wana na rekoloba prophète Joseph Mukungu Bile azali na province orientale ada mutu ya katanga ngolobi mais ngai personnellement na landi pona ekoloté et puis liloba nzambe eza pona ekoloté donc liloba nzambe nzambe premièrement bible salami ni na Congo ni na Europe bible salami na Asie biso nyo se le tozo croire na parole de Dieu
parce que eza et comment mama koana eza ba histoire vraie o ba vivaki yango ba tika ki biso bilembo poto landa yango même arrivé à Jésus. Jésus a botami jamais en Afrique. Jésus a botami jamais na Congo. Jésus a botami en Afrique mais na Congo te a botami na neto bi histoire a botami na Bethléem. Mais biso ni cela to croire na Jésus parce que ayaki na liloba o eza ki ya solo na nazi. Oui, nazi. Donc liloba o ezali ya solo ya vérité, yango na biso tout ozo dans la simaye sou masia. Le lope, ce qui prophète Joseph Mukungubi la akoza la na n'importe quelle région o bokoki koloba, ngai na landiye parce que azo kote ya sangomala o ya vérité. Ye ce qui te lobi lelo, li kampanye ko koloba bien. Ce qui te lobi ke aza muto akatanga ou bien kota, yango la moni bitu mezo banda parce que yango la loba ki ne bandelike, aza muto azo kote ya sangomala ya vérité. Mais vérité ni ya roteya mboka esimbami na maboko na bino pe bokomi ba politicien na loba polele ngana linga ko bomba pete akomi politicien soki azalaki prophète ya solo alinga ki roteya lokola ba pasteur nyoso bazote ya bazana mboka bazote ya l'aise ba église na bango komi minene oui yango moniti na ya komba esika makambo ebandi yango wana mboka wana elingi vérité te elingi batu bokote la bango boza mpandi moko na bango soko lingi koloba vérité esika makamwezo bandande yango wana lokola ye aza mutu ya province oyo zoloba ke esika moko na bango mais aza kolanda makam na bango te aza kotea toujours sango malamu ya vérité yango baza ko combattre ye yango baza ko bundisa ye pona bosolo wana ya aza kotea siko bino bozo reprocher gouvernement ya Kabila na nini po ye azoloba ne makamba nzambe balobi ya kaisala ya nzambe kasi ye azote ya makambu ya nzambe te on dirait azo ko luka makambu na Joseph Kabila problème na ye na Joseph Kabila eza nini problème na ye azala problème na mutu te ye problème nezali ya kote ya sangomalamu ya vérité ce qui olobi ki azo sala politique comment expliquer yo kote ya sangomalamu esika oyo mbulu ezali esika o bazo boma batu et si oyo baza ko violer makambo bela mabezo sa malamboko na oyo ngana toyebi o ba kongole nyoso bayebi oyo makambo nyoso leka kuna na mboka mais tant muta zote ya sa malamba zo se sentir za l'aise c'est-à-dire na ye pas na kata ya makambo na ye pas azo ko bundisa ba pepe kongole ye pas ko violer ye pas sa makambo nyoso leka mabe na mboka wana c'est pour cela moni komba ya Paul Joseph Mukungubi le bandaki na lettre première lettre na ko maki tango nini ba peuple congolais ba kotika kotangisa makila na bango yango toza ko sibiti lelo yo ba peuple congolais ba zotangisa toujours makila na bango na mboka parce que lelo lokwa tozoka makamba zozo ba decision oyo ya ba taxe mama oyo ateka makala mama oyo za ko nyokwama afuta ka taxe chaque année $700 atala ba mboka ba paisika toza afuta taxe $700 ya nini ya mapango ya lupango wasomba imo lupango muke afuta ba peuple congolais na solo ba peuple bango pe bayeba zela nanu donc na Kinshasa problème est quoi que lopango nyoso il faut ba futa ka taxe ya $700 ben oui ba juste décision kalate bazoko mona ba décision ezako bima na mboka ke ba juste mibeko ke mboka mutu nyoso kongole nyoso oya vani na Congo azwa afuta ka $700 pona taxe ya lopango nae. Bon sko ba mama o bazana mwa banda kwa mikie ezana mwa ba hangar moi bikok to bengaka bate ba bikarata msusu na nzete ya safu ezalaka wana na lopango bate gra safu balia ba ozo $700 ya futa ra taxe ya lopango chaque année wapi yangwana zo mulatina ya kumba obongo siko soko futite c'est ça bate ke lopango ba ozo lopango bate ke on vente publique après côté ka vente publique bazu monda mamon ba pesse bango longo pourcentage na bango yangwana monitina ya kumba ya Joseph Paul Mukungubi la yangwana tile loyo komba etiki ko boma ko viole e komiti balingi bateka mapango balingi bateka batu lupango do bateka batu mboka yangwana tile wana eza koteka mboka mobi wana eza koteka mboka yangwana siko tina ya komba oyo Joseph Paul Mukungubi la zako telema yangwana moni makambu oyo e komiti na Afrique d'ici bazako landela ye na makambu wana. Oh mais bandeko balandi to kende penza mingi te nazwa kie a expliquer moi makam ki mais eloko ya somo eloko ya pasi ya ningi singa salinga nalela likambo ya taxe ya $700 ya lopango
Donc tout le mapango nyonso ndeto landindeko mapango nyonso na ville ya Kinshasa to na mboka ya Congo il faut bafutaka $700 pa ya taxe. Est-ce que bomonite ke wana bateki biso mboka wana penza ba kabi mboka na maboko ya bapaya kasi na ko kende makambo lobi e shokengai na obanda kozwayo mwa mingio ela biso pe mwa ba nouvelle mais na rokende mwa mbango. Lelo Mukonzi Nabino, prophète Nabino, Paul Joseph Mukongobila, Azali, Nakati Afrique du Sud. Mais Toyebi, Basala Sadek, Oezali, Lingomba Moko Isangisaka, Afrique Mobimba, Po, Mbatona Nyamu Nyamu, To Batona Mbilinga Mbilinga, Soki Batse Mobulu To Ba Ngwalima, Oto Benga Batona Ngwalima, Soki Batse Mobulu Na Mboka Na E, Akimi Na Mboka Msusu Ya Afrique, Bako Kanga E, Bazongi Siye Na Mboka, Oye Ataki Nyamu Nyamu. Womonte ke Lelo Prophète Nabino Paul Joseph Mukongobile Sadek, selon ba loi ya Sadek omonte ke ba kozongi sae na Kinshasa pe kunande to ebi esika suka na ye kozala. Merci pona motuna wana motuna o ifa to lo bango mwa bien Sadek ezali ba mime ko oza ko uta na ba peño so ezali africain naza na confiance na toza na confiance mingi ya mboka na Sud Afrique parce que ezam mboka o ezala mibeko justice nango e ko salama bako yu jamais kozwa mutu mako wana epi ya za politisye oya bomi mutu te atangisi makilete bako yu kozongi sayena mboka te naza na confiance pe na elike na nzambi bisu to bonde la rake akoza la libere se pour cela zo mwona toza na marche le 13 lobby toza na marche tout le peuple congolais ba tele ensemble po to bonde la mboka na biso parce que mboka na biso balingi mutu alo ba verite te ce que l'obi vérité au commis contre gouvernement ce que l'obi vérité aux obundisa gouvernement donc aux quoi envier musala au bango bazo sala aussi longtemps tout monde la clarté donc moi tout le bezate surtout dans mboka ezana droit il y a expression te moi mouta le vérité exalité mibeko ezana kata mboka te c'est pour cela moni na sadek na za sir et certain que prophète Joseph Paul Mukongobila a rozala libéré parce que ezana mboka oyo ezana mboka mibeko. Ok, merci. To komi kokoma bongo na suka. Mais est-ce que ba église na bino na Kinshasa na Congo mobimba ka bosambela kaka? Merci pour la mutuna. Depuis to yaki kozwa problème o le kaki na le 30 décembre 2013. Ti le loyo mobulu za ti suko na mboka, bazoko lukisa tous les adeptes ya église de la restauration. Oto bengi ensemble de Dieu. Parce que restauration ezali mission ya prophète mais église est bengami église ensemble donc c'est une ensemble ministère ya restauration ezali ensemble ya ba peuple de Dieu donc le lot ozana ba problème moi ko sangala ezate mangomba tu panzana esika ko kutana ezozala te na Congo ti le lot bazoko landa biso partout ozozala ti na ba Afrique du Sud nongo zomona likamu tolo ba prophète bazako landela yango parce que bazomona ke batu wana bazolo ba vérité il faut ba banda ko silisa batu. Exemple ya Coutinho, toujours le balikamba Coutinho, parce que aboya ki kokota na mouvement wana, aboya kokota na groupe wana, lelo Coutinho zo azawapi. Tebi sora Coutinho. Ba passer obino bobi na mboka wana, obazo tambola gauche droite, c'est qu'il faut comprendre que ba passer na musani bazo sala. Il y a des pasteurs, yangona zo lo baki, il y a un seul pasteur, il y a un seul prophète. Ozo lo be la vérité siko, na mboka Congo à part yé nani musa zo lobela Congo ba serviteur de Dieu comment expliquer yoko côté ya sangbalam et sika mobulu ezali et sika makile zo tangama mais tant msusu gouvernement ya Joseph Kabila bazomona bino danger bazomona bino kwa ba milice moko boy bazomona bino lokola batu bozo bomba manduki na sima ya kosambela bozoko sana po bozolinga bolongola yé na bokonzi to bozolinga boboto la emboka. Biso tozali ba peuple de Dieu toza ba oyo ba lingi bosolo ba oyo tozo bunda bitumba na parole de Dieu biso toza ba tamando kite mundu kina biso za Bible parce que na kati ya Bible za la nyonso exemple on azolo ba tango tokena ki marche na 2013 le 30 wana tokena marche na partout totambola ki na palais na RTNC bon mola ki bien to lata ki ba t-shirt toza ki kana nzete pour un simple geste mais ba boma rabino grave ba boma ki parce que ba mona ki
que bazok boma ba toza ko kufate toza ko ya toza ko pousse na toujours côté bango bazala ki pona to annoncer ba peuple congolais mécontentement na biso eloko ni to boya ki na mboka tang bazo boma batu c'est trop to mola ki eleka ki yango essaye to marcher loko za mboka o balingi batu balo ba vérité te c'est pour cela bozo mona makamo ezo le kanaka ta mboka wana. Ok, merci. Tokomi na suka ozana mwa liloba ya rusukisa. Liloba ezali kaka nazo yebisa ba peuple congolais lokola mission ya prophète Joseph Mkungubila ezali ko annoncer ba vérité et tozali na mission kaka moko totele mabiso nyoso ba peuple congolais totala te église te totala mouvement ni tozala ngote biso nyoso totele mapona congolais moko. Akoki ko kufa te makila congolais ekoki ko tanga te. Yangwana lobby le 13 to bengi bande ko nyoso ba congolais nyoso o bazana diaspora partout to tele mato marché pona likambo oyo ezota la Joseph Paul Mkungubila. OK, merci to iti ko solola nande ko na biso papa Roger a expliquer biso vraiment tina ya église ya Mkungubila tina ya combat na bango kasi likambo moko ya somo awitu koloba awa mapango nyonso na Kinshasa na Congo il faut efuta taxe ya $700 par année soki bofutite pendant quelques temps ba kote kalopango pe bazongseli bino mwa ba miette bango bazwi est-ce que bomonite ke oyo ezali lopango kokende ata to vani na bamboka ya poto total rapé ba reveni yango na Kinshasa batu bazali na Congo batu bazo vivre na se ya $1 na se ya $1 s'il vous plaît kasita la esika wapi gouvernement oyezo mema biso bandeko to fongola miso na likambo ya likambo oyo balobi ndeko awitu koloba awa nde na pesi bino merci na ba banso balandara biso pe tozala toujours wana pona kotala makamba mboka kufungula miso balobi miso ezala ga donc bana Congo tofungula miso na pesibino merci ndeto kutani na mbala ya sima.